molimo tolala kate ko mosusu yango mosusu gêner pour na mboka o gêner pour na yote mais sambela pour na mboka gêner pour na mokonza mboka ozo kama pe parce que yasa neka ticket mais faut nzamba kota kati na yepo comme mayele ya kokambela mboka plus encore là aussi plus encore ezali kobundela mboka on a besoin de 100 francs attends vraiment 45 sur 55 000 t'as suivi na tu n'y papa excuse non parce que bongo yo bongo na mususu afongoli direct tech premier pantalon ndenge ça ko la pela 3 pantalons na tête jour mususu na moni na kata aya ko pesa nga 10 minaye 10 minaye apesa nga 10 mina s'intéresse na terme na utanda na yaka papa 10 miango apesa nga 10 mia combien 55 000 francs ensemble na comment fumuki mon papa ata msaka ngani bi kesa ya bundu dia kintwali munwana vite ya mpulusu ya Kongo na musuni pe na mole nakisa makambo ezoleka na mboka yo defa na yo mungunya oyo azoya po atelema po abebisa mboka na biso yo mutu alibiso kotelema eza yo mwana mvulusi kimbango soko dépassé 30 ans et pas la bino et ça libabe pas le mwana mobali et ça libabe oh pas la biso parce que la chambre salon mon ko permet un maximum ko permet des libabe que ne foutre la pas la bino que ne ko foutre la pas somba ndio na panika na l'église awa siku na sala nini pour la koma na ngamundini awa biso na kintu adi to pesa ka mutu batemte na mai to na ji to na nini te. Boso abonné belé na chaîne YouTube Nabiso KBA 999 TV Kintwa Diki ya Balongo Mo Afrika. Pilaka oh yo Depokisa bazali kobenga basoda bafar destin bazali baoyo ya tina ya monene oyo otelemisa lokola bamakundi na yo kati na biso bakoka koconvaincre biso te na kati ya mabe oyo ezali kolipa kosalama kati ya banguna yango telemisa biso banso na kati ya bondimi na biso ezala ya malunga bolimi na biso ezala kaka te mpona koya kokimela pai na yo toyeba kobatama mpona mpasi mais ezala bondimi oyo ntango molai oyo tozali kowumela kino ekeke ya suka ya bomoi na biso na kati ya yo nzambe tatala kati na sonakimbango eyotala esengo mingi yango tata ngonga ebelemi na biso epai na yo mpote oyo ekopesamela biso ezala lisungi kati na biso na kati ya bondimi na komba mfumukimbango mobikisa biso topesi mboko na biso kongo demokratike maboko na yo topesi batambwisi na biso nyonso basali ya nzambe maboko nango na kombo ya bino nyonso balongo tolobi ingeta tonda mosala ya kesa to mondimi ya kitwati mosala ya kesa ya kintwati to mondimi to molandi ya mfumukimbango
mosala na ye eza nini. Mosala ya mondimi tokesa to molandi ya mfumu kimbangu yo aunga ndimela kimbangu yo ndimela kimbangu mosala na yo ezali nini esali lelo yo landa kimbangu kolanda kimbangu eza silokan te po ebele tozolandaka kimbangu nalandi kaka nakenaka église mingi tozeka awa nakenaka église papa nde tozalaki bachrétien tokenaka église chaque jour tokenaka église tuna ye okenda église plani nakendaka église mpona okenda kobongisa nzela ya lola wana un chrétien akendaka église mpo akendaka na église mpona kobongisa mokolo ya liwa na ye akende kosepela na lola mutu moko mpe akende kuna na lola akufa abetelisa masoloko te nakenyi bayambinga bien alie kitoko aza te na bato mabe bakendaka na bato basambelaka te bakende lola mutu azonga aza te mutu bakefuna kuna aza te oyo akobeta biso lisolo na lola kuna nakendaki nakutanaki na maître Jésus vraiment j'étais allé qui m'embête qui te connaît là qui azate qui t'a dit oye mais bango ba kana église ne au moins ba église tondi sami et belé et le dimanche et le kamakelele alléluia ba tu na bango aucun ko ça ni église oh na ko bongisa nzela na ya lola mais nzela lola ngo kene kobongisaka eza bisengo nsima ya kufa na yo po lola bakendaka ngo bomoi te lola bakendaka kuna il faut okufa soki okufi te moya mona lola eza te eza histoire moko fo eza makambo moko ezanga ntina mpona wana kobenga ngo mais mosala ya yo ondimeli kimbangu yo bengami mondimi likambo nini okendaka kilongo mpona nini okoma mondimi ya kimbangu mosala ya kesa ya libundu ya kitwadi mosala ya mondimi ya yo mwana mvulusi kimbangu biso na bondimi na biso ndenge tovandi awa batata bamama toye kobongisa na biso nzela lola te toye koluka na biso mpe lola te kitwadi oye me biso mosala na biso ezali nini kobunda bitumba ya mosuni mpe ya molimo yenge muzulu yenge kantoto munwana mvita ya mpulusu ya Kongo mukisuni ye mukimpeve musala ya biso tango yo vandi awa tina uvandeli awa ezali kobunda bitumba ya mosuni mpe ya molimo moto nyonso to maye nyonso makotelemelaka kombo ya kimbangu ngai nakodefanda ngo na mosuni mpe na molimo ndenge tozalaka moto moko boye azoleka na ye na nzela azwi foto ya papa kimbangu abandi kofinga papa kimbangu nana korépondre ye biso nga kutu jour mosusu na transco te na bisi moko boye tokendeki pese pasteur moko akotika wana abandi kofinga mfumu kimbangu nakola ye vraimen boye ngali papa soki olobi awa ebeba tika nga bintala awa apenga na futi transport na nga makelele na yo awa eza te mpo eluka mbongo na dérange ti na suka te ya te mosala ya kesa jamais yo place yo mwana kimbangu ezali moto moko azofinga papa na yo vandi kozotala te
mosala no yango wana te ezala paster soki paster azofinga fumu kimbangu oyo fo telema oyebisa paster ozokosa sala no débat mpe mwana kimbangu balongaka na débat te boyebaka ngo kito adi oye po soki mwana kimbangu otelemi place otelemi okomaka mayele ya sa paster yango ngai paster moko aza capable kokweyisa nga za te yanga muzuru ata bozwi ambongo na bino wana atelemi devanga na kokweyisa ye kito adi oye kito adi oye kito adi oye la lumière du monde mosala ya kesa mosala ya biso bandimi awa tovandi awa toye koprepare nzela lola te po nzela lola oyo bino kopreparaka nzambe ayebaka mokolo tobotamaki mpe nzambe ayebi mokolo ya suka ya moko na moko kitwadi oye nzambe ayebi mpa koza kokufa mokolo ntele nasambela te na kokufaka jour wana oyo nzambe akoma si ekomama ntango mpe tobotamaka na ngonga na mokolo ata docteur ayebi yango te ngai nauti kosomba biloko namoni ntango mwasi aboti mama aboti nake na hôpital ekografe elobaki nini mwana mwasi ngai na bitala semeza mwana mwasi te deba ekoti osomi bilamba mwana mwasi toke na hôpital mwana bibi mwana mobali yoka siko balobi o lati tu batelaki yango te mwana makoli te me mwana makoli monene boyene ekografe kuti ekosaka na kosi kitadi oye me nzambe ayebaki nzambe ayebaka na boyei ya mutu mpe bobotami ya mutu mpe bokufi ya moto nzambe ayebi na mokolo papa parcours avi na yo makambo okutana nango na vie makambo mosu okutana nango na vie nano omona yango te me nzambe ayebi mokolo eteli yo okutana likambo boye eza bongo ata oye eglise soki ekomama na calendrier ya vie na yo oyo nzambe asala mpo na yo likambo na okutana na yango kitwa di oye kitwa di oye kitwa di oye la lumière du monde mosala ya mondimi molandi ya kimbangu nde tovandi awa kobunda etumba ya lobiko monwana vita ya mpulusa kongo mokinsuni na mosuni mpe na molimo tolandi ngeta mondimi ya kimbangu tokesa ya kimbangu atambolaka na kimia mpe na boboto nyonso oza te bafa yo akonazama na kimbangu atotelemi na balabala ososwana na yo ezoshoke yo tete biso na kimbangu na lingomba na biso topesaka mutu batemi te eza interdit po te bateme to bateme eza eloko oyo tata mokeli apesaka moto outa na libumu ya mama ntango tobimaka toyaka ja sacré ndenge mwana notango moni mokolo kaka obotamaka obotama na nyonso na yo ozovivre na molelo obotama mpe na elembo na yo oyo oza na molelo mosala nyonso osalaka soki ozala courage ya kosala yango parce eza mosala oyo nzambe atia yo na mokili fo vivre osala ngai namona ja moto ayekoliki mécanicien me abotama mécanicien te mais mosala wana depuis asala yango ata motuka pama akokobongisa yango te kitwadi oye kitwadi oye kitwadi oye la lumière du monde bato mosusu mpe babotama boye na vini ya kotika ndenge makala me na makalaka ya pamba tonga ndako me moto asalaka na kompagnie atonga ndako te namona mwana mwasi mo boye atambwisaka mai ya peo mai ya bachasse
asomba lupango elingo bazan zela na yenza basalaka un jour fatika mai eza dona ye asomi yango lupango elo ezaka lolokatere te ntango nakende kuna na ndako na ye jour mosusu papa lupango nasomba yango na mai ya pe oyo natekaka papa mai ya pe okaka ye yango oteka ngo ndeni ya papa par jour nateka par jourement nateka pesa mosusu mpe ba 30 000 40 000 nakozala na 1000 francs na banda mombongo nanga na 1000 francs nanga nasomi mai ya 1000 francs natie nakei natambosi tosombaka ta mosusu 5 chassés 5 500 francs 5 chassés 500 100 francs 5 chassés 100 francs chassé moko mai combien na moto ateka makala na moto ateka mai na soko bénéfice bien qui t'a dit oye oui qui t'a dit oye oui asi soko sombi mai à 1000 francs vous êtes capable de coûter combien 5 2500 bénéfice à combien 2500 c'est que moi ya boy on compte combien par jour on consomme ça 1000 francs on consomme ça 1000 francs on consomme ça 1000 francs c'est pourquoi on compte ça 50 000 hein? 15 000 qui nous pas 15 000 à manquer ah Olibis papa yaga jour mosusu na mone na 450 000 jour mosusu na mone na 4 aya kopesa nga 10 000 na ye 10 000 na ye apesa nga 10 000 na Saint-Thérèse na uta ndako na yaka papa 10 000 yango apesa nga 10 000 à combien 55 000 francs nzambe nakoma mfungaki mon papa ata msaka ngai ofutaka ndako te ndako combien futela afutaka ndako par mois 30 000 mais ça bato mosusu mpe batangi baklasse me bazolala na ndako bapapa na bango na bamama na bango nde bovandi yango ebele bovandi yango bovanda bandako bapapa na bino bamama na bino na poko wuti kelevana no papa na poko wuti na ndako ntango yosonga boye mama olambi te un jeune garçon comme 30 ans 40 ans moi soki na 30 ans ozali maman na bino alukile fufu eza libabe na vie oui eza libabe semele milimo na ebima omoni nde ozoyoka batelanga awa oyokaka nde ozotala papa atekaka mai ba opi abanda koteka kuti opi er mosu akoyi akangami vraimen na ndenge kangami jo mosusu akoyema boye peut-être nzambe balakopesa mayele ngai nalobi na bino ngai papa oyo na Saint-Thérèse mpiaka moko impossible nasambeli nzambe pesaka ta motu moko atinaka ta mbongo naamona te esprit moko lobi te matanga transport nazwi motu nakomga na Saint-Thérèse ye papa yenge papa nasala 10 000 apesha yo 10 000 so ngai natala motu yango na bashita mai na motu yango oyo nakobenda 100 francs pe komo atanga vraiment 45 so 55 000 tana subi natuni papa excuse ndo pesika bongo yo mbongo na yo mosusu afongoli direct tek premier pantalon ndenge za ko kosala pela tuka pantalon na toko kitani oye afongoli premier pantalon eleki deuxième troisième kilote abimesi boye liboka bongo natuni excuse mbongo ya mai oui atangelinga chassa au plus de 1200 tango wana c'est combien 1000 francs et tout ça 1000 francs chassa au plus moko tuteka combien 100 francs et c'est à combien la carte 20 bénéfice à combien par jour par jour tu as combien de paquets balongo te soki moya makasi combien
Hein? 30. Ah! Bon, ça connaît. Yo, on va papa, maman, attends, mon collègue, Nzambe, à beaucoup de sambon, on va dire que le monde est beaucoup exalté. Il y a mon avis, il faut qu'on vous fasse un avis. Quand il y a l'église, on va dire que l'église, on va dire pourquoi. On va dire que la Bible, on a le bien. Donc, on va dire, ah ouais, ce qu'on dépasse 30 ans. 30 ans, et pas la vie, non, et ça n'est pas bien, pas le monde à Mobali. Et ça n'est pas bien. Oh, pas la vie, on va se faire un chambre, salon, on va permettre, un maximum, on permet des années pas bien, que les foot, la va pas la vie, non, que les foot, la passe au bas. Il y a comment on dérange, ma colle ou pas, ma locataire, ma foot, la kuna. Il y a quand c'est papa la vie, ça dit que les banayo, il y a tika papa la vie, non, aliana, non, confité, alian bon, on a yé. Oh, il y a deux caméras, il y a quand on loue, qui doit dire, oh yeah! Qui doit dire, oh yeah! Qui doit dire, oh yeah! Ma moussou, ma vandewa, ma souffrance la vie. Ma moussou, ma vandewa, ma vandewa, ma matanga. Au moins, au temps, je mis sur place de bâtir tant de matanga pour la pour via moi, on va les avoir. Ça, histoire, la vie, il faut qu'on y ait comme la vie pour vivre bien. La vie, il faut qu'on y ait comme la vie pour vivre bien. Ah, il y a un il faut qu'on fait comité. Quand il y a raté, il y a une cotisation dans l'église, il y a raté. Et ça, il est soumou. Bateka maboza na église yo takate eza ni sumu maman yo ofandi yo pa na yo ka nyovi ona soir na kobima ya tonton kabelanga ya tonton ngo azanani yo mwana mwasi mobima oyebi eta solo mwenzete mobala bana komoni le kaka yo kotika la hido na ndako na yo oh musala ya kesa musala ya mondimi ya kintwadi Luana vita ya mpulusu yako mukisuni ya mukipeve musuni na yo faut battre la malamu kisa mundimi ya kintwadi ata mutu ba reproche ate asa mutu mi battre kama kazi kisa pour kofinga ma mfumu kibango za maboko na yo la famille na bino okoma premier sujet il y a 10 jours il y a famille na bino poni yo na makamba famille yo qui parate mais aux akisa ki toi ça me dit pas ki toi vrai musangi numéro 00 na famille na bino za yo. Pour la nini, yo okoma chaque jour parce qu'on va dire ah fumukimbangu yala kayale fumukimbangu te isana ngonga oyo babunda kana musuni pe na molimo esengeli yo mondi mekimbangu oye bakoluka pe esana musala moko te oyo pesaka mutu mbongo oyo amabeza la kate mbongo oyo uti na kopepa toilette soko nungu tango be yakazaka solo niete kitwa di oye kitwa di oye yawana lobi na bino boso babiki bo restreint kisa mutu akombola ka balabala na mona ka na prince otambola na prince batu mususu akombola asi elongi na ye afiniki soko sala ka musala wana kufinyika ka musala kuyoka ka soni musala uzo salela izo pesa mbongo te isa diso tala na vifo bonga isa ngoje moke musu boko le pe décision hein nga sabu na créer lo ko moko ko kana ko saka ba demande misala pa indiente ba idée de la ko ebele la vie pour sala mususu ozoseka mutu akuta matite mapango ozoseka ye mais yo boko okanisa yango bozaka mibale misatu bokokanyisa yango bien
Moto ka yokuta matiti wana par jour a capable okotisa 150 000 100 000 dans 10 jours combien 1 million. Asa capable de 1 million chaque jour. Moi j'ai idée mon jour mon dans ça là. Na somi kimbamba na moko boye ya kombi ya kofa kimbamba na moko motuka. Na somi yango na te microphone na te Kongola matiti na mapanga. Bien traction. La place pour les arbres. Papa mon Dieu, autre que la matite. Chaque semaine, ils ont enregistré. Ceux qui n'ont pas au moment où on a chaque semaine 1000 francs, 1000 francs, 1000 francs, 1000 francs. Bana sous la comité sur la combien de dates. Oui, bien l'équipe de Kébula. Ceux qui battent la balle, ceux qui sont là, Sanda Babidia, Motuka Mogoboy, et Yaka Kozwaka, Matiti Panabiso. Matiti Panabiso, n'a pas où nous sommes fous les amis, fous le bima chaque jour. Le bi, que ça, il y a beaucoup de Kintwali, mon noana, vite et un poulousse à Congo. Na musuni pena mole na kisama kambo zoleka na mboka yo des fois na yo mungunya ozo ya potelema po bebisa mboka na biso yo mutale biso kotelema za yo mwana mvulusi kimba pena molimo tulala kate ko mususu yango mosufu jena kapona mboka ogene pona yo te mais sambela pona mboka gene pe pona mokonza mboka wazo kama pe parce que yasa neka ticket mais faut nzamba kota kati na yepo koma mayele ya kokabela mboka okosambela te soko te mboka ona mabonde liti ata kosambela pona mama na yo papa na yo mais sambela kapona mboka kitwa di oye kitwa di oye betela mfumu kibango maboko était mondimi bana ya papa Kimbangu mission na bango biso bandimi ya Kimbangu tovandi awa te pona koya ko préparer semali wana biso to mona lola te pena biso te lola ngo ezaka likolo te lola yango tovandi ni awa ça pas de monsieur na vie ba vivre na lola na bango oui, ça va te montrer dans la vie, bango, balu kana mango lo akolia te siba bongisi la bango. Bana mona bana mo, oui bana mosusu. Na vie na bango. Batela ko sambela te onza pepe sa biso. Parce que papa na bango si abongisi va venir na bango. Bana esana bana musu bande ko na ngai. Na tongo biloko ya mwana, même mwana bende ko lia. Aboine ko lia te pona nzala, mais aboine ko lia pour biloko sana. Ezana batu musu na vie bakima mbangu te me bakoma na mituka comment ta babela mituka mais ye moko yeba kuto priya pri nana yeba pri atu na tete kimbambala wana combien mais papa na ngasa na mituka est-ce que ngai na okuma mituka te na okuma mituka ya ozo mona il faut qu'on lite na vie musala ya mondimi ya Kintwadi mosala ya mondimi ya Kintwadi ezali kobunda bitumba ye o ya mpulusu ya Kongo mokesoni ye mpulusu ya Kongo ça veut dire mpulusu ya Kongo la aussi mpulusu ya Kongo ezali kobundela mboka kobundela mboka kobundela mokili pote yo mwana Kimbangu ozo défendre l'unité africaine ozo défendre le poisson moyindo valeur na yango parce que le poisson moyindo valeur le poisson moyindo ça va soutenir bandeko na nga na sepela kita mona monaki mondela ina casquette ya
ya masque ya moto mwindo. Mais babana ko beta biso bango bazo finga biso makaki. Mais il y a là tiango. Ba comprendre de l'eau était bato baza plus sage que biso. Baza na mayene kulenga biso. Qui doit dire oye. Oye. Qui doit dire oye. Oye. Qui doit dire oye. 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 La lumière du monde. Moussa to mondimi to molandi ya kimbango. Bida mene. Komi bunzaka. Pona motu mosusu. To pona mboka. Mondimi ya kimbango. Ata capable kumpesa mbeka. Pona mboka. To pona ekolo. Vous allez mon beau diambo. Dans ma bengi bino. Tout ça bandimité. Tout ça c'est bandimité. Même bis tout allez ba ma kesa ya mbruzi kimba. De tout ça boye. Mais pourquoi manaki toi dit? Pourquoi mon dimité au kesa na ki toi dit? Basala kanini. Pour ça la motivation. Ndio unafanyika na l'église hawa. Siku na sala nini pona koma na ngamu ndini hawa. Biso na kintu adi tupise ka mutu batemte na mai to na ji to na nini te. Esengeli tote ya yo mateya ya bondimi. Mateya malongi mamino. Esengeli olanda mateya ya bondimi. Mateya ya bondimi epai ya bandeko yo kuti liboso to oba bengi ba ancien. Ponde to sabwe oye yemba liboso ancien nani isa patika longa. Tulandi to na bamfumu ya bazikwa oyo bavandi nesika oyo bazokamba yo. Bamfumu azikwa lokola ba mama ndembo nde bavandi wana. Bamonde bakutayisa biso atela mfumu kimbango bazalaka boye boye. Qui t'a dit oye, oye. Qui t'a dit oye, oye. Qui t'a dit oye, oye, oye. La lumière du monde. Mettez l'enfant qui parle au babou qui m'intéresse. Oyoka mateya nekuna okoya kozwa mateya oba bengi mimbeko bikila emikila. Kuna bawa wote pesa siku mianza. Mi siku mianza miavana wako bakulu beto. Wako pesa yo siko. Na lingomba kintu adi. Mama alata kabilamba mwana mbalite. Papa pe alata kabilamba ya bana basite. Sote mbone bisa mbukole musu mama. Pesa papa na mobile na yo pièce na li putalata. Oko sepe nango. Hein, ovandi mamboye. O pesa mama papa robe na yo oyo mama lati double pagne na ye papa o lata ngo Mama oko sepe la. O ba yo lata double pagne. Hein? So pona ni yo o lata ya papa. Oh, atatu ko la ye la o ngala la kamuka te e bide mite. Eza malamu te. Eza lisumu. Moi ata la Bible pe ko mama nango. Mais babeta ko mukara. Papa c'est Bible mon vérité. Moi si aza capable te ko lata pantalon. Te bilamba o etanga mi ya papa. Eza na Bible papa c'est ba yebi na bango mais ba yeba so pas appliquer mi be ko na ba église ko tika la vie. Eta Papa c'est bayebi na bango. Bayebi na bango lokola mutu te si na misu oko de l'église. Ko bagisa eloko likolo ya eloko. Ebi ko ta si na misu. Eza lokola ko koche nzambe mais si lo tanga yo o tanga esa biente na bagisi mosusu. Eza kola na mutu afingi nzambe. Na mutu tsebi wana ofingi nzambe na comportement. Koza manzaka na yo ka manzaka na yo oyo. Bagisi to manzaka musu diko ya manzaka. Webi za lisumu.
eza koyebisa nzambe ye manzaka opesa ngai kitoko te. Oui, nzambe manzaka opesa ngai eza kitoko te, ngai na bakisi ngai oyo kitoko koleka. Oyebi ata kopakola karolate okoma pembe, kopakola karolate okoma pembe, eza mpe mabiso mpe na lisumu. Ngai nakendaki pesela ebembe mwana moko totanga na ye nayebaka ye mwindu naomata na motuka namona mwana mwasi mokolela wana bon abenganga na te na nani moko boye nazalaka nango na kala abengi ngai nateka mutu oyebi kombo ndeni jamais obosaninga mambo nateleminga omakambo obosaninga telanga bien ngai bina nyonso ayokutata moke te nazoyeba te onga ornela me ngai nayeba ornela moto tanga na ye azalaka boye te azalaka pembe azalaka mwindu o eza ngai sikosoki ni ngai nabosani yo ntango yo tie nzambe atie na couleur oyo mama telema koyoka soni te eyokaka soni nzambe atie na couleur mama nzambe atie asali mama asi mwa eloko atie ye sini na ye eza biloko moso basini kokataka yango te eza basini nzambe atie soki nzambe alingi koya kovisite yo ntango atandia nazokende pa mama soki eza ye nakoyeba yeke na eloko na te nazolona yenge mosolo soki eloko okati yango ye azalaka ne pembe te na te couleur oyo garde couleur oyo nzambe apesi yo bandeko soki ntango nzambe akoya akuti mama oyo azwi karolate apakoli mama komi mpe so ntango nzambe akoya mpo apambola yo akomi kodu te ye obie ye te vala no mama bon esalemaka mpe makambo mosusu omona moto ayeba yo kala ayeba na couleur mosusu me bakutani na nzela abandi kodu te oyo ye to ye te bongo mpe eloko azitation wana yango mpe esalaka mpe nzambe aya penepene na biso akomi kodu te aye te ye te ye te kitwali oye betela mfubuki mbango maboko makasi bolimbisi naluka mutu asili mpo nacola ye te me natalaka tosalaka exemple natalaka mutu asili nazwaka exemple na mutu asangi sili mpo talaka kaka mutu nini ya kochange tiki sili telemaka nazwi kaka tiki sili kaka eza tiki sili baby tiki sili tiki sili yaka mama yaka tiki sili eza mabe te nazaka comparaison yaka mama kobanga te eza mama yaka différence zani bomoni misili ekomi etaye na ye échanger olandi soki tokende ozonga na bino oyebi ntango banigéria batournaka bafilme ya kindoi style na manzaka ezoprésente kidia parce que kotie biloko wana nyonso eza kochange na modèle système nzambe oyo asalela yo eza moko ya biloko oyo elongolaka mpe bonzambe kati na moto yango epekisami nzambe asalelaka mpe moto mingi basini ya moto oyo elakisaka bolamu to mabe ezoya suki ya moto mpe suki ya moto eka sacré suki na ye eza sacré kosangisa yango na basuki mosusu
ezalaka mabe oyebi na kala bamwana biso bayaka kitoko tala oyebi okokangisa na yo meshe mais soki okangisi mama sokoma suki ya maboko osi basinga apres ya suki wana okangi yango ya milai sikoyo alolalisa yango osali yango modele moko boye osango ebimisaka mwasi boyebi mona yango loba nani akangisa yango okainga suki ya pamba sikoyo na suki na singa suki ya mundu ya kala bolandi suki okangisa yango ya mike ale osala yango croise okangisa yango croise ebimisaka mwasi mpe kitoko tolandi to okangisa yango otika yango epata na bongo otika yango baantene papa yo eni wana lobi yo oza bandi kitwadi oye kitwadi oye suki après ça ata obobenga arabe so kangisa yango ebongisaka mpe mwasi otie mwa étoile koto esalaka mwasi mpe kitoko mwasi mpe azongenge parce que kobangisa tala ndakisa bino bato bokangisaka kabelo fo boyeba yango kabelo euti original ya kabelo euti na machine te kabelo euti na motu ya songono mpakala tolandi nani oyo avandi awa akondima na kabelo suki nanga nakata suki nanga na kabelo ye nani andimi mais soki naza ndoki suki nanga mpe eza mabe boyebi ata elamba oyo nga nalati soki nalongoli senge napesi yo osokoli yango te soki naza na loto yo pokomi na loto boyebaka ngo boyebaka changement ya elamba epa moto aza na mpese soki yo osi elamba ya moto aza na mpese yo polati okomi na mpese boyebaka ngo boyebaka ngo mabien oyo ntango bozwaka bakabelo wana euta na motu ya indien yo ntango na motu na yo soki na motu oyo place eutaki motu wana azalaki na ye misala mabe ye ozwi yango te na motu ozwi nini ozwi mpe misala mabe ebele ya bato bazovivre nango atala mama tala ndenge obandelaka vie tala lelo place okomi tala tonga oyo bazopesa bato ya bacoronavirus eza na bacode mobimba soki basali systeme ya 4G plus mikolo koya mondele systeme oyo bomoni soki kera Poutine lelo Poutine azobunda po abimisa aboyi na ye mokili ekufa tala webi moto nyonso oyo azwi tonga wana ya coronavirus soki mondele lelo aza na programme lelo fana bato 100 personnes bakufa ekasimika telefone na beti code 0015 bamoko 100 makila na yo bamoko ebimi na tabi bomona bato bazoki batonga wana soki ozwi carte kutu ya pamba ozwi ka carte bana moko il faut message ya na telefone na yo bozomonaka yango te bozwi yango te bozwa bakarte wana ngai naza lide opinion moye naloba babokangisa nga bozwa bakarte bozwa tonga coronavirus mais bana kimbangu bozwa te bana kimbangu bozwa itadi oye nakotina bino bokekufa te mo bakama na bango ngama bino bokufa te bango bamindele bamituba na bango moko biso tokolia ngalia na mpepe tolie abu itwadi oye soki ya mbongo tokosomba tokosuwa soki ya ofele mwa tozwa eza te tosalaka contre po mondele akabelaka boyindo eloko malamu te ofele soki tokozwa yango aspirine na novagine ekoma ofele
nde esika tobandi kozwa yango kito adi oye kito adi oye mosala ya kesa nwana vita mpulusu ya Kongo moki esuni ye moki mpeve elieli eloko nyonso esengeli okontrole mibeko ya famille na bino po biso tovandi awa toza na mibeko mpe ya famille na biso kotosa mibeko ya famille tolandi pambemba na famille na bango baliaka ngulu te uta kokoko na bango biso na famille na biso toza na biso na mibeko te namonaka mpe babosana yango babongo na biso funa luka ngo po oui babosana bafamille mosusu baliaka nzombo te famille mosusu baliaka nyoka te famille mosusu biso mibeko ozadi okokota nganga te so okotika nganga ozwi liboma se baye bakota mpe nganga bazwa mpe liboma bazali kingunza na osalela oyo ngate muta liboso na banda kingunza na famille biso mboka na biso papa Kimbangu mpe akenda wana koko na biso moko akabelaka ye mvungu wana eza na nkamba ti lelo bakomango kutu kombo ya mboka na biso vanga kombo ya vanga elingi koloba nini vanga mambo te kiza vanga mana vava eza kombo ya bolamu moni original kipepe nango ya mwana famille na biso ebele bazamaka peve ebele na famille na biso bamama na biso bazamaka peve bazamaka peve mama na biso tu azamaka peve boye abinaka ndombolo na peve akosikilanga pamba etwadi oye mama na biso mosusu aza na mwanda kutu yesu danse kutu makasi koko na biso moko ezalaka boye soki likambo eza na mboka après 3 mois ya bani koannonce bokeba tindikanti libuka mfulungi tamona soki annonce ka bongo kala mingi te moto akufa kitwadi oye kitwadi oye kingunza ezalaki moko ya don ya libota na biso me na bango nyonso soki moto aye kotelemisa yango eza biso na famille na biso tozala na pasteur te tozala mpe na moto azala na église te moto ya liboso azala na église oyo atelemisi église ya biso me na bilembo uta bokoko na biso bilembo ya milimo deja ezalaki deja ata mama na biso aza na mwana wana makasi très aza makasi vraiment si tokote ba malade aza makasi patekalongo ayebi ye ça makasi hein maman papa yebi adama makasi vraiment oki adama secrétaire na yakipesa makasi ye vraiment soka lembani maladi na yebite makamusu bakisi musu pe ona sala kana senga yuko senga makasi kitwadi oye kitwadi oye la lumière du monde jabilembo Jésus akabutakala utaboko na biso contrôler mibeko ya famille na bino kesa yo mondimi tambola na sembo yo mondimi ya Kimbangu na baba na bino premier moto sona chaque jour parce que valeur ya Kimbangu esima mipa yo mondimi tolandi hein kesa ya Kimbangu te mondimi ya Kimbangu ebe esengeli obunda bitumba ya musunyi pe na moli musunyi na yo faut bongisa ngo pe ikamuna uto koloba na ibandeli lite jeune omwende bovandi wana na 2008 dete Aris 2008 dete Aris adaka bébé
mwana moke. Mais le déterrisse a commis papa. Attends, aya ko tuye moko de l'église, aya kana mwasi ne pembeni. Et linko lo badete arisa zoko? Azokola. Tant zokola na vie, il faut qu'on prépare. Ça ba âge moko ya indépendant. Na âge indépendant na vie ya mutu. Âge indépendant na vie ya mutu. Papa yo fotika maman na bino. To fotika papa na bino. Yo poke ko mabe papa na ndenge na yo. Âge indépendant. Ndenge bo vandiawa. Oh yo chaque poko comme soko aussi 30 ans. Maman, vous l'avez dit et comme des sous. Si capé maman va na papa. Au moins atabino ba maman ba vandiawa. Betika na lo papa na okena na suka mama. Sambela kapé. Bana na yo. Bana na bango. Baya kutala kayo kaka. Faut sambela ka nzambe loko wana. Bana na yo. Hein? Au moins âge komi. Viens. Âge komi. Zata ngoko il faut marquer il ya bana elo ngwana mpemena yo. Vrai penser ya ngwana. Et de pas au handicap ouais. Na kuna si côté 3 générations mon biba. Yo kan sinza mazo sala. Nzamba zo sala te. Bon na yebi mate ya osote ya moi hein. Isaka mutu passé. Nzambe nzambe pesa nga libala moko boye lobi na ke na boti na yeli mama na biso place te yango te. Sambela kata menga zo ke ne pa na ngai. Ya mwana. Matea oyo kotsa kambonga mbele na église. Faut sambela ka. Yabe mwasi. Ezaba âge oyo ezalaka. Il faut obunda na koma pa na ngai. Pa na ngai. Mwasi azwaka ndako kofutela ye moko te. Okoma eloko pamba. Na ba mibali oyo bandingaki na kokota na ndako note bakoti. Omenaka mwasi ayokota mobali ayokota yo ha. Awasa ka mvula esila. Mvula esila kaka. Mvula siko yoko ninga shegi na yabi mangene pona mvula. Tolala kaka. Fa yoko ilala ndako mobali me mobali ala nenda kuna. Ni babe koti. Kitwa di oye. Kitwa di oye. Kitwa di oye. Oye. La lumière du monde. Papa na lobi na papa yeyo. Tellement père. Papa oyo abana azaki maladif amakasi. Kokoya koya na nzela. Mena bokoyi na nzela. Senta yasi mobimba yebaki papa oyo akoya kabale na ndenge. Mena kata maladi na ye papa asoki ne goluka mo. Ayeli ngape papa. Moi 10% na nga yango 10 000 na nga yango. Oh, na fongo li 55 000. Na tuni osala ka musala nini? Ali papa na teka kama ma opi. Et papa joue mususu ki moya makasi. Na koma rappel na ba 20 paquets, 30 paquets. Hein? Son bénéfice combien? On a paquet mon bénéfice à 1500. Sur 1000 francs. 1000 francs. Hein? Si on a 1000 francs, si on a 1000 francs, mon bon a 1000 francs. Mais on fait caca. OK, là c'est 1000 francs. Là c'est quoi? 1000 francs, là c'est quoi? Oh, par jour. Au cours ça peut 20 000. 30 000. Mais mon bon on a 1000 francs là, et ça va payer. Na 1000 francs, on est capable de multiplier 1000 francs fois 30. Na mécanicien na maçon ya deke na bon. Mais yo so ko moni mutete kama yo se kai. Mais yo va nous kaka awa, va nous kaba na to moti pourquoi? Va nous kaka na baba na bino oke luka tala ngai na ke na coin. Ako gouvernement congolais ayela bino misala ya pete. Simba kabiki 300 francs komi. Paris foot. Banato moti pourquoi yo na Paris foot? Un jeu hasard, il y a un peu de la banane. Il y a un monté, bima. Bima. Attends, tu me souviens de ma yanjili wana. Moni, na ma yanjili. Et ça va me souvenir comment ma patron na ma yanjili wana. Na yebi mona, na yebi histoire mon boy. Yebi
ndeko moko installé na quartier 1 babrique babeta babrique maman na ye aza muta mboka na biso alega chaque dimanche ote na biso Daniel Sable wana awuti kota mboka na biso abandela kina maya njili koto mais lelo akoma ko bima kuti libana mboka atongela mama na bango ndaka etage na wuti papa kumwini bongo te kitani oye leki na ye mutu abala ye ndeko kumwini maintenant ye na maya njili akreye musana awosomba kaka lobi babengi yo amipesi komba sable suppose sable epa na ye lelo pakomi mutu na vi foko lukaka kofandaka na église kabo ete oyo ozelaka mfumu asala infitiste kosengaka kaka mfumu asala te koma na courage ndenge osimbi tso osema tso il faut yeba koluka na vie yango balobi musala ya mondimi tokesa ya kintwani eza kozala inaptité koyeba kobumba na vie na musuni mpe na molimo yo mwasi yo pana yo bote yo kaka bote kitalatala matala manzaka soko mondi kaka mwana mwasi aplakaka manzaka tina manzaka na ataka aplakaka manzaka na maboko aza fille moko bayebi kosokola bilamba te aza faible oui pa mwasa misala aplakaka manzaka te soko yo ndenge aplaka manzaka okonika bilamba ndenge nini yango bakotala bino mikolo na motelisa omoni manzaka lotelisa na église tela femme faible ye ye azozelaka ye kaka pokwa ye kaka nezatama 3000 te ya kokabela te mwasi nde musala mwasi nde nzambe mwasi nde nzambe po mwasi nzambe ye mwasi nde asimbi libota kitwadi oye ça va pas de pépé oyo côté le matin oyo côté le matin ça veut dire yenda sinikile matin yananga na lukunga mputu na kota tasamba na so mata saka makala mibale misatu na koteka poka lobby na zo esika ngai moko singa nzambe okomi na retard na vie bana yo na ba paiement te bana ba bana kaka place mo kakao te musala yake sa kitwani na mimi ba telefone kanga mimi papa mama tu ba boka la bisate umonta una vala kio tena vala kama te zate na kikuna na kidogo mfuma ni mfuma pesa mate mfuma bite bandimi ya kimbangu nano ba yibiti na mamuta tu vanda kao yibi musala faut dépendre, il faut défendre l'église. Place au vendredi. Faut défendre. Na musuni pe na molimo. Oh nyonso ekoyanga ne faire défendre. Et parfois ngamona kimbangu mobimba na sa place moko boye. Batu moko baye wana bazo finga papa kimbangu yo pe vandi. Pe yo mona kimbangu foi ba ko papa te kalonga 100 000 même priya pate ngalonga 100 000 kitoko. Mais place moko babisi. Abengi fuku kimbangu simo. Ozongi kimbangu na bo na bolongo. Te. Kubenga kimbangu simo kimbangu te. Kombo na kimbangu aboyi yo. Benga mfumu kimba. Fumu kimbangu oye. Simo kimbangu te. Fumu kimba. Pe de sengi bon moko. Je suis exemple à papa, un maladie, fait un obéla. Obéla a sauté, hein? Obéla a sauté. Depuis quand tu s'appelles, depuis au méla qui soit dans son quoi, maman se. Maman sauté. J'ai n'a moni miko le sale comme oya magasi. Deni moi c'est. Parce qu'on a là. Il y a pas une église de pas. Adi ngate. Ah c'est. Abali de déjà quoi? Abali
mobali mwasi nazo komoni ye okondima te tala ye tala lakisa bataka église dimanche limpa ye aoya te yebisa ye papa alobi yaka na église aza elongi kitoko mpe mabe aza kitoko alipesa kitoko kitwadi oye kitwadi oye namona mwana mobali moboye mpona yoki na kosukisa aki licencie abana kotika mai na feste boyebi ye na feste abana komibenga mai ya bapatron mai ya babos oyebi ye abakoteka wapi nakachenaki mbuta abananaki ntwaji mai ya babos abimi amoni anaki ntwaji anaki matsina anatekela koka bato moko boye oyo bauti koteka baepina ngai te fona bima mpona na histoire abandi naki ntwadi naki banseke atekela bato oyo bato bandunda bato ya bakwanga bato ya banini ya bimpoka abia te awa te fona bima na moleva tolandi tozaka naokele na kosukisa botalaka likambo moko kozeko mwana mobali wana abaya kosala na basa monene ya clair basa monene ya bleu ya monene atondisongo na mai opire te mai ya bachasse so mai ya bamela mai ya babos veste na ye asokoli yango mala chaussure na ye mpe na se chaussure na ye mpe na se Abraham a mingi demi d'anka couleur veste ya noir mon pantalon mosu couleur mosusu attends mais la main ma boss soki alota muzamai batu ba oseka mutu wana olandi parce que yo obanga kalikambo yo sala batu ba oseka yo tala ata batu bomona ba uti poto ba mosu misala basalaka mosu omona noko na bino mama ndeki na bino na poto mosala na ye Zoa da mindele nina kisenga ba mindele asumi apinye aza pepe mama leki na bino wana oyo benga ye se mama $50 yo ke nduko kenyango na kembuta na pokwa yazi akiko pa musa ba pepe atembo nyokono abandi koyoka solo ya niyi ya mukolo po azwa kaka €500 yenge muzulu yenge batoto yo mutu wana tindele yo kena mona pokwa na ba soki omoni musala oyo mama leki na bino osalaka ondima te yo kokosala moti tala okomona nde bazaka bongo omona bana 6 heures ake musala ti pokwa sangepo banyokwamaka namosuki mutu apoto kabeli yo mbongo fokanisaka mpe place euti na poto ezaka na nzete kobuka mbongo te ponga namonaka bino bakinwa soki ozaka na ndeko oza na poto yo kosala so te ekomi libumu no nyonso opesango mutu na poto osala su te ekomi yajane mama beli na ete ngai bi fali momboye fami wana bayaka pa nanga momboye na ordonnance papa kozeka nga ordonnance foto tini la serre nabi nani azobela yibaka kapa kozeka be te biso mwana pa nanga te eloko wana mingi na bino bakinwa bino bobota bina Kinshasa soki bokomi na bandeko na poto yo komi fene ya osala suti ingeta na elamba ya pamba ekosomba okosomba so te se sapato wana esili ekufia tika sapato kitadi oye na moi se awa bana mpe mbongo classe eza te bongo soki bango bazalaki te bana bango otanga te
Qui t'a dit oui? Moi, la mobile, on a maille à ma boss. Alors, tambola, na maille à ma boss, na moto. A monité. Na nteka la batabi mpuka, na bato bazo kisa mangala awa na Mobutu, na Kintwa di kote babangana, abino fana bibimisa. Nake na boulevard. A côté boulevard. Akena baba kona kibuta wana pembeni wana. Ya kirika bambu. Ya hata mlaga likula bambu likolo wana. Melama ya baboss mai. Melama mukolo musu amelobite awa na kibuta pe nazo steka kaka. Tena kirika pembeni boulevard. Mai, melama ya baboss mai. Mutu moko atelemisi chips. Bonjour monsieur, bonjour. Allo bien en français. Qualité français, Moutona a répondu à qui est? A yebisa qui a bengila qui est? Na qualité français, il y a moins de mobile wana répondre à qui? Il y a moins de mobile wana édeke kilo. A mi senti. Patron wana a bengié. Oh, oui, français. Abi Nasa. Licencié. Dans le bac à toutes les langues. Oui. Après c'est anglais. Qualité anglais. Oyo après à lobby nae. Qu'on y a écouté mon travail des États-Unis. As une carte de visite nae. Joie. Lobby Tokuda. Parce que c'est un beau côté. Na moi tu le bazar allemand. Ndete tu le baboy. Na lo bana mino. Abi dans sa directeur awa na émission de service. Lobby Togena. Au commis secrétaire. Mais awa te quoi man. Akenda sokate kama ite tala tamusu nzamba linga pambola no yo hein nzamba linga pambola yo mais azoye bate ndenge na kopambola parce que yo vandi grave yo lo bade donc ça na ko soka exemple mosala oyo nga kozi na sai depuis 2008 ce qui na yeba ka media bana ko mape mulai na ko mape musika Lelo. Depuis 2015 na compagnie na ebi na nkoloba na ina pour ça là quoi. C'est kana bimisa F na ngani ba dibala. Lelo na yeba ni monde entier. Yeba ni monde entier. T'as la chaîne na na fongoli ya YouTube. Pas même 2 mois, pas même 1 mois. Les autres ont 1 mois. 1 mois les 16. 1 mois les 16. Mais jaloux, tout le monde qui va jaloux c'est quoi? Pour la nuit quand boy. Bien au delà d'une toi dit, mais nous faire abonner na bien chaîne na mati. Mais na minito ba vie oyo bani ko yawa na ko ndimande. E ba mon papa ntinu yango bi yango chaîne ba na bilaka. Oya awa yanga ile qui vitesse. Mais nous avons 23 sur 22 images par ma 20. Mais nous avons misala qui pour yebana. Nous avons misala qui na tebali kamuna ngate fona yebana. Et ça na mutu mongote oya ko benga ma combattant na pota ibi komba kozité. Mais ngamo na sala qui pour mutu na amigoma. Ngonga mususu na ndima kukufa nzala. Pour une grande émission. Nema kafikira manenga na bimaka na ndako wana eza TV mutela ngusanga mbongo fana futa ndako na futa na TV. Yango komisa kama nyo. Mabibisa na ndako. Balongo ti. Na vie. Ngapi fana zakana ba volonté. Ina kapesa sina yo. Kulibati kusamia tamba bakoko eza ki pauvreté. Ça me semble que ça me kimbangu nanu atani le pauvreté. So bonne ngana sameli kimbangu na za pauvre. Ah?
lata elamba mabete. Kusambela kimbangu. Fola tangalia. Mama yako. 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 Non, là, tu peux. Ça va? Attends pas ministre au côté. Mais yo, au commun, elle a pas beaucoup là. Oui, attends, là. N'attends la boye, n'a coûté un mot, tout le monde peut présenter yo. Pratiquement, un thème. Papa, la fière, le papa. Bonjour, monsieur. Bonjour. Oui, maman, comité nanga. Ma comité. Oui, on va présenter qui donc. Ce que yo. Ota mananzela. Oh, le sang de la gata de qui s'amène à Congo, et ça comme ça m'a bêté. Soignez un peu sous qui n'a papa. Au sein de la Congo, moi, un groupe mon groupe, un groupe mon groupe. Mon téléphone au bas, au sein de la Congo, il faut que tu aies ah, il faut que la fille soignez bien. Omi sokolaga, pas malonga. Voilà ope umeli. Et si tu n'as pas suki, ce qui dimanche yango ça nango kokote okolega liboso ba toteya. O telema o sala modération. Tala, soki olati omani kibobola, eza elamba. Kibobola na vie ya musa elamba. Balongo la comment pas message. Moi qui me bonne la vie, et ça moi il est en bas. Vous êtes capable de profiter de la vie d'ailleurs. Oui mais il est en bas là ça m'a sauté. Peu comme peu monter. La vie pour monter bon, il faut un monde destiné gaga. On le dit moi il va aller là. La tête sur mon bol là. Pour la vie monter on tire monter la vie à ça té. Attends célibat. Oh non ça bon célibat, mais dis moi célibat ça quand monter. Ingata. Famille moi ko le bi ngai ane on a pas là, on pas là. Il faut décider. Si on y a comme ça sexe, et là on consacre au moins le champ, au fondoli, au moins le coqui, au fondoli, au moins le pied, au fondoli. Au comme si sexe, on conduit la panabino. Bagobenga ya maman, kurutu. Maman kurutu bayawa. Bazali. Azali maman kurutu bala awa ayaya quartier batu bakende mabala bana balabala bino yoko tira babala wana yaya quartier yoka na babala quartier yonne bito kubisa mungongo ngana ya ntwa ya quartier na mwana baona ki na kisete na bemba bafataki yafataki ya kana mwana masomo we ngande kolo mabele kisete tandika yoko mabele moi aussi, on est capable de repérer mon bal goût pour mon bal sur l'onde. Oui. Moi, je suis capable de repérer le goût pour mon bal sur l'onde. Au moins, il était madame, ça y a 3 ça j'ai moi il faut le cambon, ouais. Place où mes mamans ont soutien. Stop. Place où mes mamans ont soutien. Mikolo pose mon pende nanga, il faut la mettre yanga moko. Tu 50 ans, vous connaissez mon routanaïo. Hein? Qui t'a dit oye? Ah, voilà, nous sommes là. Maman, c'est qui est? Maman, c'est quoi c'est quoi? Moi, je suis dans l'église na biso. Tu as bien la Congo. Tu président qui prophétait tout. Hein? Dans la Congo. Bolimi Samaï. Taga makamakazi kwa tolobela awa. Ebeleze beta mamoto. Les hommes étaient montés. Pour qui nous a pauvreté? Qui pauvreté, ils ont l'amba, le ngoli en maweba.
te na lingisa ki molima ki mbola ona lingango suti molima ki mbola na sali la suti na lingango suti ana longolia isa kula o miteki ta atala o sensitive mambo yo mnogolo no banga solo bayebisi yo ma webi mongo pour ça bati baya mosusu bazaka vie be basi mosusu bazape boso na ye faut pas la et donc pepe bazape ça peut na bana basi mosusu bana babeso bazala libana mbali bana babeso bazala so yo pe mbali pe mona peso la mwasi na oyebi ça va être sur le mwasi ya mongo solo pour changer ta mafuta mosusu ata citron au mona ka citron motunye so o ando banga solo mon soka citron pas aussi na pas peka mon muso so moni o lumaka so na munoko luka pe ba minganga yebisa ba munganga mon na lubaka so munga komelo kisi ko bana ko sayela na fi il faut on luka ba o moni ale o mona ba o benga so wale sayini na musoro bima na tim se kwa tuweza pemina ngadi na ngo masolo opé ngo magazi mo goye mama ko na jui parfait faut que misala solo na vie dès que mon bonheur na vie oui ko sabela unza masala o fu mungaba ngai atana zu musala na simba ka tete uzaka pa bien olonga yo mo ka faut décider. Il faut décider pour moi décider la boue moi ça. Alors on dit papa lobby ay mo côté à 30 paquets ya mai. Et ngolo ba chaque jour abimaka na 30 000. Abimaka na 20 000. Papa. Si on ngai pour na ni penga na sana no. Mais ngama ina ngana oteka mo awate na ita mwana bombe pa megula pelo kwa malamu pe yeso fi ozo seka muda yo so matiti pa na bino zo seka ye mebi combien de ballons par jour nenga pa na ngai muda yo so matiti pa na ngai mo na pesa ke pa 3 000 4 000 muda eto oui ata mwana oya beta ka kinga ngolo ngo bana permis bana muso abala alliance na verdi mwana mbale moko boy na tuna ye asala ka mingi misunile boyebi agana alliance misunile ya bude boyebi batachila nagi mante boyebi komona ka alliance abala muosi na oteka bude wana otambisa isi yo vandika yo tongo poko na baba na bino au chef d'avenue au chef en cabine, chef à départ. On a un chef de départ. Balabala, oh, bon, t'as ma foi, on nous place mon sous-sous. Balabala, oh, bon, t'as ma quoi, on a quoi de thé. Quand j'ai combine mon sous-sous, on a comme fille regardée. Yo, bon, t'as la balabala kumbi, on va dire, on va dire, on va dire, on va dire, kumbi. Oh, dans le cabinet de l'île. Na tika bino telelo ana ko yaka na barabara wana oyokotala batu otika wana obayaya bozaka kawa na tika bino telelo ko bimate na saka awa ngeta na telemika na sije wana mundimi ya kimbangu musala nini yozaka na suki wana brandelo na telimo pototi